Fivette Mayemba Yaka, Olakisa Kyoza Mwasa Kembe Yaka, Carmen Odia Yewana Ye, et Lombe Mwasi. Allo. Ben poli mi bale, abe bani. Biango pe bien, abimisi na mounokonae, ye abanga ka motote, kakanzambe na likolo, na internet Karine Mokonzi, et sili, yaka, ochaki mounokwawa, tangwake di bay. Fivette Mayemba Yaka. Ben poli mi bale, abe bani. La donna, osalaki bizeti, osalaki soki boye, Carmen Odia, alobi bien, otikala kozala master na ete, ozala master na ete, amona yo 3 fois na vie, 30 secondes, 45 secondes, na 2 secondes. Soka zo rappele, komono la donna, ezapo ezo lobama mingi, na internet, yaka, yaka. Ozo tia siko, ozo bomba manini. Ben poli mi bale, abe bani. Ozo banga Carmen Odia, a tia omi sapi. Non, ako tia omi sapi na lisu te. Carmen Odia, nga jamais, na yoka Carmen Odia, aloba abundaka. Na tika lako yoka ngote, na yoka kana munoko na ye, alobaka. Ako beta bango nyonso. Do ako beta bino nyonso. Ye wana ye. Elombe mwasi. Carmen Odia. La fille à papa. Eh. Akende Dubai. Plus de 9 fois. Plus de 10 fois. Ye wana Carmen Odia. Fivette Mayemba. Yaka. Alobiango bien. Ndako zwi sikoyo. Ndako zwi. Na Carine Mokonzi. Obongisi vi. Carine Mokonzi mutabongisi yo, me ye abongaki avant yango wana azakali pasa, amona kazali pasa ya Carine Mokonzi. Me yo, ozo bete landaku, tangwa talie bete landaku gangi, ha, ha, ha. Plasi wana maya miso sila kia longoli, alobio ndaku ninyo. Yo la donna, he, boya, boya, Carmen Odia ye wana. Olingi kosomba muntuka Sudwan Benga Deni Bochoma Okosomba muntuka na talu moko ya kitoko pe muntuka moko ya kitoko. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bebe. Mbote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo, Toleka, Fivette Mayemba, Alobili Sosu Carmen Odia, Longola, publicité wane salamaga, soki muta koti na chaîne na yo, ya Gukutsu TV. Ozo lela, bino wose bembe, ngapene bembe. Non, alobo zaka na mutema mawate, oza hypocrite, bakisa na likolo. Hypocrite kindoki. Alobi ndengi yo zawana. Yakakaka. Fivette Mayemba. Mesikoyo ki elombango la kisake zawapi. Munoko yo chaka. Osana sheni na munoko. Opopoli batunyos. Orien koti sirien. Olobi te. Ngaso ki kombo etela mina vandi. Sikse. E alipo Carine Mokonzi. Atyaki nga na mupanzina ye. Carine Mokonzi anniversaire na ye a tchenga sou na mupanzi na ye. Bon, na konta ki na makasi, ale ye pa zwinga wana tchenga. Na komo kende partout, so batuni, yo Fivette Mayemba, yo mtako bina pa kofi, te, nga ite nga nazali kamarade ya Carine Mokonzi na baron. Mwana General Mokonzi, azaka ka ye moko na mukilio yo, nga kamarade na ye. Na ba mama mapa, okomako defa mapa, kaka na komba Carine.
Karine Taba Kendaki, alors, au salé mission, vous êtes simbate. Au kende koto, vous simbate. Naba chien, naba tezaki, naba vio kwe sagyan. O lobi te, fona finga ga leader. Fona finga ye, nabi misaki. Ki, Carmen Odia solo bango bie. O bimis yango, yango lelo oyo, o komi na ndaku. Ozo filme ndaku. Ozo na ndaku na yo. Ozo lia bien, Carmen Odia seki yo. Carmen Odia lobi, akende di bay ava yo. Carmen, bo yo kudo kende te, o kende? Ah, o kende te. Yo so o kei, o lia. Vraiment, Golia. Ate, moutapous à Dubaï, Golia. Carmen Odia, à l'ouest Somba. Raf 4 avayo. Oyo Sombagi. Ezaya yekaga, ateka. Moutouana Sombia teki. Moutoumoussa Sombia teki. E koufi, e kenanjili. Babongisa mwe zongi, si mabategelio. Ah, c'est qui on a denga au sagadate? A seki yo, alobi, bo a seki yo bwene longite, a seki yo na kata mutema. Po Carmen Odia, somazo seka na kata mutema, eza grave. Yango yo fivet ma yemba, o vandi wapi. Oke na hôpital, kota la jael. Jael sabimaki, azolia. Azana oberkam, soko oberkam, soko bernini. Soko pen obergine. Menaibi eza veye. Ah, et un cité vert, et un aubergine. De. Et pourquoi il y a la cocombre? Alors, j'ai là où la cocombre. Si quoi y a beaucoup de ok, problème est zate. Mais bazo zela na Carmen Odia. Yokuna, la donna, na bossa niote. La donna, ok, n'angolo, zo beta ba fier. Ozongi kote, zo sala ba fier. Nzoko zaga non banda ya Carmen Odia te. En tout cas, la donna. Ozo le koko madonna. O koma madame. Est-ce que madame. Alingraba mone mbanda emoutu. Toa tika rabatu moussous. Balo baga kenga na za mbanda emoutu wana. Tala Carmen Odia nenga sakani na yo. Azo linga koto kobeta lisoro na yote. Nandenga mabete. Parce que azo sentire rien. Azo comprende rien. Surtout gye wakoto. Aïe aïe aïe. A boy koutu koloba, alobi fwa respecte. A tiki wana, ezate ka respecte gi ewa, enjou la koupese loko boto a kousana boy. Non, a respecte ye, po soka lobi, en tout cas, toko mona ko, bi ki koutu, ele ki mounene. Bongo kote ko wume la, a Carmen Odia, a go prefere na ye, hein? A go prefere na ye. A vous préférez nan? A vous préférez nan? Na ou luka moutou, na ou mon appel moutango, mais moi n'a l'obéate. A vous préférez ye? A vous préférez ye? Na 7 minutes na yewana, a vous préférez. Prouvez que, bah vous passez comme moi bien. Yangwana, na respect wana ko l'obate, pour continuer ko vivre à liambongo. Pombongo elia magayar mogo. Ndengwa na kagia. Na babino baladona. Me ya tika ikala. Potangwa ya kia mwona kia ndengi mwosone lobe. Me tangwa komplanda kie. Modela buwaka ye. Ah. Popo iba wa sekre wana. Aholoba kagate. Respect. Donc la dona sogiopo yeto deni li susute. Osale aniversari mwosusute. Oza pamba. Pamba kuteza bien. Po soki na lobi. O penza yazo kanta. O yoza. O bayenga. Menaboyo bayenga. Fivet mayemba. Iyo. Yo penzo lo baki na munokono. Oko beta Carmen Odia. Yo saka nakato beta. Me Carmen Odia. Alobango aloba arepetaka. Nako beta bango tu. Carmen Odia lobaki mutu mokote. Bino tu akobeta bino. Siko yo mama gucho bunda api. Carmen Odia bunda na kingabwa. Abunda na libongo. Abunda kutute. Abeta. Poya bunda gate.
Nana yoka Carmen Odia telo bagobunda. No. Kaka papa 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 papa. Abeti. Wana tengi msumunoko. Lokola Brisley. Azote ala kote msuma zo mwana kote msusu. Papa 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 papa. Olali. Siko yo. Yo o lobaka. Azote ala kombo. Omoni Carmen Odia na Dubai. Okanta ke libela. Ha? Carmen Odia kena kozo mpepe. Omonte ko longwa ya longwe kuna. Tremblement de terre et salami. Ha! Alors, yo fivet ma yemba, yaka. Yaka. Yo aka moi sa tembe, yaka. Chien une salamana rando. O passa vino nyoso, donc on popula la baron. Bien si la baron kouya tchaka yukake. Ayebi kaka, oya kela mounaye. Oya fabrike na ye. Lelo koma koutanga. Osa musicien quartier d'Athènes, danseuse à quartier d'Athènes. Yom to koma gitina ba mama kwanga. Na camarade Karim ko diaka. Ba impoli mi bale, abe bani. Ba impoli mi bale, abe bani. Ba impoli mi bale, abe bani. Ba impoli mi bale. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Je suis le boss JP Kiyama. On a un gros ami saoté. Donc, on a un peu de temps. La petite, mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso. Ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, na ba fan Elengyakumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Na mon boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté. Donc, on a un peu de temps, on a un peu de boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, belé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça, on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, na bakalina kelengia komba, komba les kiwi vraiment, ramo la zana, chien de chaque topo, ya posta so jipe kia mata, ae bos, de bos, ya ni amenda, chien, donc on va que ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Na mon boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté. Donc on a un peu de temps, on a un peu de temps, mon boss JP Kiyama, boss des boss.